sur votre site 3WRD Congo Info. Kande tolobaka, tout le monde est d'accord, tout le monde est d'accord. Lelo so bomoni Glody na mabele boye, so bomoni Glody akiti, ali bosa palais de congrès donc eza la mutu moko lelo faut tolakisa bino lelo Kinshasa eningani Congo eningani France eningani Congo eningani dans la concert mo boye concert na nga mo tosala ne musala donc awuti ba Kinshasa Paola Ngai Ngai. Donc Paola Ngai Ngai veut dire que na minute Paola Ngai Ngai bakati ba France. Veut dire que le Paola Ngai Ngai eyindie. Banda bato ba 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 ya répéter. Lelo Paola aza na mabele. Donc bino bato bo bino to ba ebele biso poto poto beto omola pete. RD Congo il faut le makasi. Veut dire que lelo Paola Ngai Ngai ya sur le terrain. Paola kota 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 ba mona. Po veut dire que ba sokola okosa. Oh Paola ça va? Ça va très bien, Mignon Mikiliste, lol. Oh, Maman na Mikiliste, la mère Mukete, oh, na Jika, Jikiski. Bana Kini, bana partout dans le monde, ba nyonso balinga komona la fortune écrasante servante la bino. Paola yeyo na kati ya Panama. Eh, oyo akoboya yango aluka mokili na ye mosusu. Donc asala monde na ye. Asala monde na ye, ngai oyo na kati ya mikili. Baloba loba trop baya te baya te bagangaganga trop ba polémique bane baloba loba eh, oh, baya te baya te eyebana eh, na niveau ya kin eh, oyo nani laba eh, baya te bakoma poto te bakoma ata brazzaville te ngai oyo na kati ya mikili eh, baboya basambwa la fortune écrasante na kati ya paris oyo tozomona eza palais de congrès eh? Yo so mona yango yo so mata metro eh? Elanga kini elanga kini eza hiver te d'ailleurs kuta hiver la suka mais il fait très froid eh? Ici bon malili bon malili système kaka eh? Système kaka balobi Paola Ngai Ngai lelo na bakasa ba Panama veut dire que yo na Paris lelo yebisa biso est-ce que oyo mwa ba mosa tourisme o oye libela po toyokaki bamiso oyo ngai nayeka banasa tourisme na ozonga na nga oyo ngai nayeka pour quelques jours na ozonga mais yo oyebisa biso yo eza ya libela to ozonga na nga nakokota ti ba États-Unis d'Amérique oh, eyindi ko eyindi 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 donc yo doosala mwa une année mwa 2 ans na kijournalisme omona poto te tikanga bisaka oyo bato il faut badémissionner oyo bato il faut badémissionner odémissionner parce que bakosa bino bakosa bino RD Congo mokonzi nango bazokosa bino RD Congo bomoni ka makambo ya RD Congo eh? RD Congo nde nzambe nango solo azoloba oyo alobaka c'est ça le moment bo démissionner Ngala est à la Paris pour quelques jours. Je suis chez mon boss, César Ngadi. Eh, oh, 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 RD Congo ba poto te. Oh biso asiti biso oh eza poto. Tout le monde a pété. Tale oh ngai ngai. Eh ngai ngai eh. Na ondima te oh. Yebisa bango. Oh nakoka te. Malili makasi. Malili makasi. Poto mobulu trop, hein. Naza pour quelques jours et pas boss na ngai. Après là, ok, États-Unis, nake ko visiter pe États-Unis. Ça, ça tour du monde hein. Donc yo 4 saisons nyonso. Oh, tour du monde na grâce na ye moko César Ngadi, mon boss, que je salue et toute sa famille. Oh. Eh, kala te la yo amona bino sur la kin ba journaliste a pasi ya nzala. Bazokosa bino, bomonde bokomi da ko démissionner po bakosa kosa bino. Eh? Oyo nde ezali nzela. Nzela il faut mutu nyonso alanda nzela yango oyo te. Eh? Nzela yango oyo, nzela yango oyo. Babi loba loba ça sala rien. Paola la isi bino ki amosa tembe. Veut dire que baki nga na okita mabele na okoma kata Panama. Lelo Paola ngai ngai na ba Panama. Bino pe oleke bokende ka ba mbolo chwange. Oleke bokende na felo fele. Oleke bokende sepesa nzoto pour rien. Boya Paola ngai ngai yeyo. Alakisi bino exemple. Alakisi bino exemple parce que ye ayebisi bino ke mosala na ye eyaki ofele te nini su yaya. Bakosaka pe kofinga poto. Bakosaka kofinga poto baogalere na niveau ya kin. Ogalera nde. Eh, eh, Njora alakisaka bandako na bango. Njora alakisaka bandako na bango. Yo otalaki yango te. Bazo galere. Njora, viens Njora. Ah, viens Njora alakisaka ba, ah, viens Njora alakisaka bandako na bango. Ah, et puis eh, Joe Flesh, Joe Flesh derrière la caméra yebisanga. Joe Flesh tonga kitaba kinga, abina kinga elo eza te. Ya solo wana. Ah, ya maïs, ya maïs. Babi Njora musala bino bokende osala okende oteka bino ba nzoto. Ya maïs, elo eza te. Bakendaka ofele, baya kokosa kosa bango, eh? Air ba Joe Flash bakita la niveau akini bakokosakosa bango système ka bakosakosa bango bazwaka bango yo ofele. Joe Flash okende kozwa bana basala tofele. Joe Flash basi oke kuna ya ofele. Ah Joe Flash lembisako. Ofinga bato ya poto mais mibali loka bato ya poto. Mais tu es folle toi là. D'accord, d'accord, oyo ezalaki eh, basentiment ya Paola ngai ngai alakisi bino ke a mwasi atembe lelo aye talaka pasteur terminator batika ye pasta mo alata bien fashion sikoyo ndenge eza wana ke poto malili a okoka te. Nakoka te, nakokota la voiture, j'ai une voiture là-bas. Ah, okoki kuta voiture. Oh, je pars. Voiture. Sauf les autres voitures na ye. Aye bien. Eh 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 eh. Les tontons, les tontines, biso nyonso toyebi que tozala na mposa tozala ba news, ba information ya mboka, que ce soit RD Congo Kinshasa, que ce soit Congo Brazzaville to ezala Angola na Luanda, tolingaka toyeba makambo nini ezosalema na mboka. Mayele wana epesami compagnie se moko, Sepela TV. Sepela TV ememela bino ba image live ya mboka Congo Kinshasa, Congo Brazzaville mpe Angola na Luanda. Baza wana mpona kosepelisa bino. Babi tokosuka wana te, kaka live ya mboka te, mais tobakisi mpe makambo ezosala na mokili mobimba oyo eza ya bana mboka. Donc la diaspora congolaise, la diaspora angolaise, la diaspora ya Brazzaville, na Sepela TV bokosepelisama, na Sepela TV bokozwa réponse. Maintenant que boyebi eloko nini Sepela TV ezali, ne tardez pas trop longtemps. Bo contacter biso lelo, comme ça bokozala décodeur na bino le plus tôt que possible. Promotion na biso ezo continuer, tellement bosepelaki nango mingi, 115 livres pour le décodeur plus 6 mois ya ofele. Maman sepesa papa, papa sepesa maman, bana bosepesa baboti. Bosomba box na bino ya Sepela TV lelo na 115 livres na 6 mois gratuit ya abonnement. Du nouveau dans Sepela TV eza Tele Congo ya Congo Brazzaville et aussi Zimbo TV ya Angola. Donc boya. Là c'était Paola Ngai Ngai, notre animatrice depuis la Kinshasa. Lelo alamba na sa mabele lelo aza na Panama donc ye mpenza ba 4 saison oyo babi eza ya ye. Donc malili nyonso ezalaka na poto oyo ye banda aza na aye oyeba déjà o été, automne, o printemps et tout lelo aye oyeba mpona ba hiver donc kala te akota ba monde wana nyonso. D'après na biso bino kaka ko botia bino oloba Paola akanisi biso nyonso minoko donc topesika ba bienvenue na Paola donc ba plein de bonnes choses à et voilà derrière la caméra Joe Flèche mobali moko ya Boga napesi mbote na ah, le grand boss JC Darty JC Darty babi boss de boss sans oublier ma mère de gros bisous papa na ngai donc de fait kikela mobali moko ya Boga donc mbote ebele kibas kibas masaboli batikao donc namoni bato ebele donc Nabosani te ba vieux na nga Joe Alesho, Cedric Sambusa, ya Malesho, tara ba bino ba ba pire via 4. Malgré ba mabanga na nga ba ba ekomaka, na mona bino bo réagir. Banga ta pour la bala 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 kin hein, po ba kin ba yoka. Bala partout dans le monde ba motra bino yango wana Grady Mouya. Grady Mouya. Omoni oyo eza prison break, oyo eza prise ya suka. Nayebisa bino na bike nga na amta ba jeu to eza prise ya suka. Grady Mouya yo yango wana na Kinshasa ozali. Eh le grand cameraman. Nabosani te Donna eh, Donna Lubaki. Donna Lubaki ala niveau à Paris, ba Madonna, ba shopping tout et tout. Paola azosepela makasi. Eh, bana Bruxelles. Bana Bruxelles ba oyo nyonso balingaka nga, baye nyonso batalaka ngai. Nazobenga bino numéro na bino moko ba contretemps ezoleka te. Fabrice Fumu Bwala, Fabrice Fumu Bwala, nazobenga benga ba numéro moko ba contretemps. Soki ekoki kosepelisa bino bobenga nga bino moko. Nakiti na Londres, Ando Lundeya, Ando Lundeya mwana Londres solo, yaya na nga moko, ya Dede Matende, ya Dede Matende, système petit azolela. Aboza osa ba système na kin awa ye nde ka olobaki okoleka oya otala nga na niveau ya Paris. Nazozela. Mais faut okanga biloko nyonso kaka ndenge ezalaka, ndenge ozala osala niveau ya kin. Oyela petit na yo petit no renier. Ah, napesi bana nyonso ya Paris ah, mbote. Ah, Nzambe. Nabosani kombo na ye. Nabosani kombo na ye. Na niveau ya Paris boza teme ebele eyosalaka mwa ba embrouillement quoi. Eyosalaka mwa ba embrouillement. Napesi bino nyonso mbote. Napesi Martin na camarade na ye nani. Martin napesi ye kaka mbote na camarade na ye, bambote na bino, bagros bisous bana Paris. Mouah. Déjà merci na bino nyonso bolandi biso sur www.rdcongo.fr. Donc merci na bafan na ngai nyonso, bafan na ngai oyo ba partout bozali, partout dans le monde, na tai na Afrique, na awa na kati ya Europe, partout na États-Unis. Donc bafan na ngai nalela bino mingi, donc bagros bisous na bino. Nabosani te leader na kati ya ba États-Unis, pardon, leader na kati ya ba États-Unis ya oyo yango, donc basalamu yango oyo. Donc totiki bino, ba bonne soirée à tout le monde, bye, bisous. Osengi nga limousine, nasombeli yo avion. Osengi appartement, akutu na pase na yo na maison. Nyonso nasali omoni pamba, baby, olingo tikanga, yoza motema mabe, baby, yo motema kolo. Oh baby, baby, don't go away. Oh baby, baby, come back.